Diama Gisele Umba, Gisele Umba, kolia na ngai ya diama Gisele Umba, nana trouble yo mon amour. Merci. Ah, Yesu Jize elongi ya mama na Yesu Jize mwana malamu na bwa noir ngolo. Diama, diama, diama noir. Bonjour très chers amis, lelo toye na makambo ya matanga ya mama Olangi. Babone nyonso ya diamant noir, bobosana te bosabonaka na se. Lelo topesaki information na tongo, tolobi mama na biso akufi, bato baboyaki, balobi diamant noir alobi makambo ya lokuta. Mais tozongi na pokwa oyo po tozongisela bino information, botala ndenge nini mama aza lisusu te. Yango tozobenga ndeko oyo azali penza na kati ya famille po tozwa ba information ya libanda te. Tobengi ndeko oyo aza na kati ya libota epai ya mama Olangi po ayebisa biso eloko nini ezoleka. Tozala toujours branche po tozozwa ndeko wana sikoyo. Merci na balandi nionso tout et carte illimitee. Toza na matanga Papy le Roi na kati. Toye koloba makambo oyo nalobaki na tongo, ebele balobi ke diamant noir akosaki, diamant noir ezalaki lokuta, mama Olangi akufi te, mama Olangi azali. Mais biso tolukaka ba information na source. Information na opesa bino eza information te ya balabala te, parce que c'est vrai mama Olangi akufaki lelo. Mais toza awa tozobenga moto aza pena na kati ya famille. Pierrot, mais ye moto azoyebisa biso ye moko azali wapi, akoyebisa biso lelo tout de suite. Tobenga ye, tozali déjà en ligne, Diamant Noir abengaki ye déjà. Voilà, tozwi ye. Allô, bonjour Pierrot. Oui, bonjour Diamant Noir. Toyebi ke eza pasi, bolimbisi nde Diamant Noir abengi yo na dérangement boye. Pour en tout cas nazomona ke ozo koloba te, mais merci déjà ndenge o accepter invitation ya Diamant Noir. Allô? Oui, merci. Yebisa biso likambo yango eza pena ndenge nini, mama Olangi akufi to balobi akufi te? Yo pesa biso information ya malamu. Oui, Diamant Noir, comme toujours mokili elingaka koloba, elingi toujours koloba pasi na motema. Il y a même pas 48 heures passées, papa autaki kokundama samedi. On a encore perdu notre chère maman. La minute nazoloba na yo, je n'ai même pas du courage. Donc je suis sur internet, où je vais aller à Kinshasa maintenant. Directement des États-Unis pour aller sur place à Kinshasa. Donc c'est ça, maman akufaki, aza na biso lisusu te. Mais oui, mais papa na biso tobengi yo, okokoyebisa biso po balandi kombo na yo bayoki, mais ozalaka nani, kombo no mpenza mobimba nango ezali nani? Kombo na ngai eza Pierrot Wakipoto. Je suis le beau-fils ya mama Olangi. Mama Olangi. Merci. Oui. Donc bomoni information oyo tozwi yango epai ya beau-fils na ye, tozwi yango na mutu ya libanda te, na famille ya Olangi. Vraiment ye mutu apesi biso information oyo mama Olangi akufi. Bino bozokita na Kinshasa déjà maintenant, programme esalami te, bino bokokita mbala moko nde nini? Ouais, il faut être sur place, sur le terrain. Donc, le programme nyonso ekopesama après, il n'y a pas 20 ans moyen ya kocommuniquer. Il n'y a pas moyen ya kocommuniquer. Maintenant, donc, nayebi eloko ta koloba te, c'est juste pour ne pas te décevoir, comme je t'ai toujours dit. Na banews na yo tosepelaka nango, yango nayambi telefone na yo na sino te. Merci. Merci, merci. Merci papa, totika yo. Merci beaucoup pour ton courage. Voilà, courage na yo papa, toyebi ke tokozwa yo soki okomi na Kin ka na courage okozwa moke, opesi Diamant Noir ba information pena tokotungi so toujours tokobenga yo. D'accord, condoléances euti epai na Diamant Noir. Merci. Ah oui, merci. Garde contact, merci beaucoup. Bye. Bye. Balandi ya Diamant Noir TV, merci bino mo bolandi oyo tobengi eza beau-fils ya mama Olangi oyo apesi biso information ke mama Olangi ezalaki vrai, akufaki mpenza. Topesaki information ya lokuta te. Bato oyo babengaki ngai na ntongo ntango napesaki information, nazwaki yango na source. Donc ezalaki information moko napesaki na ntongo, tolobaki mama Olangi akufaki. Oyo asekwi, mama Olangi asekwi te, mama Olangi akufi, aza lisusu elongo na biso te. Akeyi esika oyo biso nionso toyebi te, oyo nanu tokenda te, oyo Diamant Noir amona pe te, toyebi te ndenge nini ezalaka kuna, mais eloko biso toyebi ke mama na biso awuti kokufa. Eza pasi na famille Olangi, bawuti kokunda papa Olangi eh, samedi bakundaki papa et lelo mama awuti kokufa. Donc biso toyebi na biso te, liwa eza nzela ya mutu nionso tout, eza nzela na biso nionso tout. Soki ndeko moko akeyi, biso oyo totikali, totikala toujours yango tolobi, tolobaka biso tozalaka bolingo, bolingo nde eleki nionso. Tango tozo perdre ba ndeko, tango tozo perdre ba mama, tozo perdre ba famille, tozo mona ke vie eza pamba. Tango Diamant Noir alobaka vanite de vanite ba ndeko, ezalaka pour rien te. Tango nayebisaka bino ke Moto pamba mosali na bino nazo ba tolingana totika kimua mua totika totika mitema mabe biso peuple congolais totika na biso motema mabe parce que vie eza pamba totika koboma batu vie eza pamba totika kosala mabe vie eza pamba vraiment vanite de vanite natiaka mot wana oyo batu nioso bakamwaka diamant noir pourquoi olobaka oza mutu pamba parce que vie eza eloko te. Lelo mama na biso akeyi, lobi ekozala tour na yo, lobi ekozala tour na nga, lobi ekozala tour ya balandi oyo balandaka biso. Namoni likambo naloba na bino kutu te parce que pasi na mitema, mama na biso akeyi atiki biso, biso to continuer oyo et puis tozalaki na ba liwa eza ebele ebele ebele, toza na papa na Rossy Tshimanga tobosani te, tozoloba yango toujours, papa wana awuti kokufa kala te, oyo mwana na ye awuti kokufa. Merci na bino bozela. Balandi merci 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 balandi ya diamant noir na monde entier esika bozwami wana towutaki kozwa eh, towutaki kozwa ndeko na biso Pierrot oyo azali beau fils ya mama Olangi apesi biso ba information à partir ya Etats-Unis d'Amerique. Merci na bino nyonso tout oyo bofandaki tolela na ba oyo bazolela. Lelo tozui matanga biso nionso tolela mama olangi asekui te aza mutu lokola yo na nga lelo mama na biso atiki biso tozala toujours branche na diamant noir parce que ba information diamant noir alokotaka te soki na pesi ezalaka penza ba information oyo nazui na source mais soki pe mama asekwaki elingaki ozala mabe te eza toujours malamu parce que mutu asepela na liwa ya mutu aza te mais akufaki na ye totika bikoma koma totika koloba loba po mama penza akufaki ezali makambo ya solo. Botika malamu na bandeko nionso balandi biso oyo baza na Etats Unis tobosani te koloba Mongali topesi yo mbote toza lelo na matanga ya mama Mongali yo ovandi na Etats Unis mbote na yo mingi et à très bientot restez toujours branche sur Diamant Noir. Mama moziki yeyo. Diamant, Gisèle Umba, Gisèle Umba, Napoli na ngai ya diamant, Gisèle Umba, nana trouble yo mon amour.